Bonsoir, bande de connaisseurs, j'espère que vous êtes malins, que vous êtes bien. Eh, le lendemain, c'est que tout entamer un peu sujet au yo relation karmique, relation avec Amser, hein? D'ingé, vous vous Bien sûr, tout au ta la paie. Bon, quand on parle de d'Amser karma, donc on doit parler aussi de l'astrologie, carte natale, voyez. Questions plus tard. Des portraits souvent tendus à la canac d'un côté, l'ambition de hein. so bokonote les essentiels daor oui. um, um, nalingi bo retenir équation uh, formule elogo nyonso akana baéquation ti ekasi la vie eza likambo baéquation so l'équation za kende boye ki ki représente yo la personne ki botia yango q Plus ou ou eso ko représentait positionnement là où tu es, sobotia Q plus P plus T. T eso ko représentait le temps, la saison, la période est égal à K karma. Répétez Q plus P plus T égal armayo mouto tue ou le temps la saison la période esa qo influencer le résultat napes exemple banal il fau sa vol lobbi na 1tre heures so lobi tr heures devient le temps tolandi Yo moto parce qu'on parle de toi tout ça ne peut exister parce que il faut la Q doit être présent n'est-ce pas Yo moto à 13h tu es encore chez toi à la maison le vol viendra et puis débarquer à tu as raté le vol so Q a existé mais tu t'es mal positionné tu n'étais pas là où tu devrais être dans un moment où il fallait qu'il osât là so tu peu arriver àl'aéroport à 14 heu le temps nest pas bon o rater vol toyokani obimaki ah, na ndako nabi ah nakebeta loterie pouf o gagne yo q ki right? la personne place okendaki devient ton positionnement Le tems les saisons c'est une bonne saison pour toi les étoiles sont en trains de briller pour toi égal au gagner laterie de l'autre côté yo tu pouvais rester à la maison les étoiles allaint toujours briller parce que c'est si le temps et briller il n'y a aucune loterie o linga ko gagner tokani so l'équation doit toujours être q donc yo clace T positionnement plus T timing la saison la période est égal K karma tu vois kani? et là comme ce que tu n'allais bo bo comme a beau mémoriser karma est lié avec deux maisons astrologiques la huitième et la douzième si après la douzième maison, c'est la première maison, si le soleil, c'est l'identité de ton âme, le soleil est exalté, la première maison de l'homme physique, right? mais la nature de ton âme est tirée par ce qui se passe, la douzième maison, Nayo. Bon, comme ma douzième maison et la neuvième maison, c'est ma maison hein? spirituelle. N'est-ce pas? Donc, il y a entre parenthèses. 9e et 12e sont les maisons spirituelles. 8e maison, on n'a pas trop de temps. 8e so likolo, likolo. maison, à la douzième aussi, maison. Même la 12e aussi. 8e maison, c'est la secret, tout ce qui est caché. C'est liée à la maquilla. Maquilla, dans le corps de l'homme physique na première maison au bout d'un mètre, huitième maison, à n'appelez exemple. tu vois que c'est un daco héritage, c'est le karma qu'on a hérité, n'est-ce pas? qui hein? fait partie de ton identité, tu vois qu'année. n'appelez exemple, biso batna na moki, ah? Hein? bisognan sotoza na karma moko tu hérites, c'est quel karma? la mort, vous voyez? est-ce que en Guyane, biso n'ouvre tout seul à Kalioa T? Balobi n'abiso earier koko na biso adamo na eva basumukaka devant nzambe nde lobaka maintenan desormais adamo okokufaka okozongana terre dutieté tiré lokola biso toza baekitani ya adamo tobotama okoma riche ozala le plus beau la plus belle ozala monene ozala manecin personne ne peut échapper car Mawana que nous avions hérité. Donc quand tu vis la mort, est appelle a la l'ombre à ton côté. Tu yokane, voilà. Ce so, huitième maison est na na Tu as seulement hérité. Parce que ce so qui Tozi Aden na yo, to à papa Nayo, que tu as qui que tu aden. Il y a patriar scientifiquement nous pouvons dire que oui tu appartiens na oza descendant ya moto wana tolandi ah. so yo tu es mélange ya ce que tu as aussi héritier parce que eza ko traverser dans ton sang et tu es responsable bien sûr na ba acte ozali co poser toyokani se corme eza na ces deux volets à

ali lié na maison ya transformation qui est la 8ième maison n'et ce pas so une, une relation carmique ou bien ndenge bobengakascipe relation ba amser, amser eh? uh -huh. est une rélation qui transforme ta vie je me répète une relation amsr carmique est une relation qui transforme ta vie maintenantoune tnformatio na ndenge ya malamu to transformation na ndenge ya mabe celao miyeba yeeba nano 4ae natale na yo tolanda parce que soki l équation topesanaki a keq pl pi l t etégal k sothen nous pouvons avec intelligence Ne, ne pas encore diremotu oh, anakufi msi de zalaki mabeabomissiobllai maabomisisi hmm. tolanda eza raisonnakie contremême la nature tolandi mponalinalobi boye tuattirnc lénergie que to tuattire dans ta vie est une rflexion de tontat être qui, encomble, qui en ce qui influence le positionnement naïo en ces moments-là, les temps, cette saison-là. Tokane. So, supposons que tu étais ignorant. Je doute fort qu'une personne ignorante attire l'homme le plus intelligent, bien la femme le plus intelligente sur la planète Terre. Tolanda, ça c'est contre la nature. Donc, So, une personne ignorante ne peut qu'attirer aussi. Quelqu'un s'est perdu tolanda parce que c'est le même genre d'énergie. Supposons, dix ans après, conscience si dix ans après, bien sûr, cette relation-là ne t'arrange plus. Mais comment tu t'es retrouvé dans cette relation-là? Et les réflexion de ce que toi, tu étais pendant ces temps-là. toyo sote o nepeut pas dire que mouto wana nde azaresponsable a misère na yo to vice versa tu a attiré quelqu'un qui est une réflexion de toi même toyokan to, to uti koloba nini karme soki wolandiinga ango wo bien parce que zape domaineya planètepluro arme eza makambo spirituel na subconscience nayo t la nature l entoi namomala na, na vie na yo seke tuye elau tuye e atire tu e énergie oyo atiraki wana alebosali coalitio ya baperdamibal hmm. na ka ndegaoa pe petealulezala ka epesieopol tolandi poezatiasiya baeesabapo <laughs> toolanda obie well, toba necropole e prematuré uh, po necropole namwametengomaki no pofo ozala nde mobange mpo kende kuna parce que toko ku eviter necropole teeza sore ya lome physique mais normalement eza makambo ya troisième âge soko oza kendeka kuna bien avant bakarme amabe ezanayo toolanda uh. dailleur une de manfestatio Uh, symbol symbole ou indication voilà, indication de mon azoluka il y a mauvais karma divorce veuve ou veuf uh, kobungi samwana kopère drambongo na yo, right, net na capital nayo, drambongo na commerce pauvreté chronique right tout ça les a indications indication à mauvais karma toyokane

on mpeut voir milimu ya qiveuve on mpeut voir milimu ya badivorce on mpeut voir milimu ya kotula on mpeut voir milimu ya bamariage qui prendron lieu après voilà. kojoer so, ko na angle nini na vie na yo ntango otala carte natale na yo isorayakoyebaootopeseo na lingina taliselokomsusu très souventbookaka balobaka ke septième maison ealakandaka mariage je veuxdirear analser mariae tobandina septième maison mais septième maison ne doit pas être l'indication principale qui influence ta décision de t engager avec une personne ponani nalobi boyettkaka facteur bon sens netcepas so so ki mars qi e la planète de l'homme être humain physique so ki na première maison tue ne right? ici c'est l'homme physique totelemanano ana moutayebio te amonio amona canin aza mo na ta première maison tolandi e so le superficiel de toi parce que qi tue es, c'est ta personnalité ton caractère Mais la première rencontre, on ne peut pas juger ça de toi. to l'un hein? Si on voit l'apparence. Right? Ton soleil, la lune, Mercury, en tout cas, tu as c'est ton caractère, ta personnalité. Mais quand est-ce que tu es que ton caractère et ta personnalité? On doit t'approcher, euh, être dans ta compagnie, rester avec toi, avec le temps. Et ça, tu as aussi ton ito na comprendre caractère nana personnalité na yo souvent pas to landi en so vous voyez maisenant tota la septième maison septième maison e alipleapcet ya première maison to landi so then la compatibilité si est une compatibilité superficielle yo première maison yo home lelosaqitalatalale miroir deviendra la pemaisoparceqepositiongo ea enfaedetaqeceqe le qtltlte en tadetemontrereali uréflexion de toi mais quelaspect de toi le qitlatala ellece to exériele tltla paetradeleetesa o ton, ton destin no eza ko reflecter l'image extérieur que tout le monde ausi voit de toi tolandisot oko décide teke namoni nazobalakitalatalopuisejaimeeklekitalatalo memontrea like sobozwa spme maison upeu lokola miroir oyo ezali ko reflecter yo la première maison <sighs> so bokotuna nga maa moluba commentlor onpeu détecter amsere eh? aonike amstel eh? <laughs> <like I'm> kand j attendai ma fille naza kolinga amsel makasi ya pio lisusu <laughs> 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 oto <laughs> comme desheure du matin nakontion amstel nazambenyongo amseramstel

Mm. parce que ces te a plus intelligent na bana na nga mosusu ngai mokoy nasalaki angai recherche scientifique naboti na oyo namelaki te oyo namelaki te oyooyo nameli uh. ye nde abimi mayele ya kosakana te ja conclu kele docteur oyo bazaka contre bisonaaniyangtnabaso amser na yo <laughs> na carte natale no tango otali koza na point moko dailleurs eza aspect ya suku okomona parce que treux souventvira le soleil la lune mercury venus mars jupiter uh, uh, tolobaki mars eh? saturn epuis obandi komona baleleth okomona uranos pluro neptune Et puis au, quoi, au komona, et puis de première maison donc aspect no yo, physique. l'apparence hein? physique et puis au quoi, au komona, North Node tolanda si North Node. So North Node na io, souvent es, c'est ça ton destin tokani c'est lié avec ton destin tolanda. So then toyebibisonyanstu ke north nord distance entre north nord na south nord eza 140 degrés netcpas so epuis north nord eza lokola eclipse ya lune laol ou... tete ya lune ntango eza kende kueclipsé tokani eza eclipsér hmm. e pokende wapy so north knord eza kopointe na destin na yo toolanda oune so, bonne inducation ya ameser na yo esali la compatibilité entre north nord na yo na north nod naye tookani yap so supposant north nord na yo eza na signa toro hein? north node ya amser na yo doit être o na signa scorpio parce que scorpio azali apset ya toro okau bozaka na difficulté akocomprendre makambo toeconnaitre to que north nord eza koindiker destin na yo netsepas tupeut presque nememepaku aeshapper north nord nayo tosokani parce que ezali purpose pourqui tue ici toolanda tozongela suka ya bible malamu

ain pona ke adamo aattendre la terre a prendre suin de la terre cultiver la ba terre bapese dominion terre eza plae i prend suin de la terre so, oncces sa lojectifadamo te purpoe pouri il eta creeseepuintemps zambaoloailnest pas bon ke adamo azala emoo to, o so adamo aétéonw eis ii la accompaé de ki balion na batigre na banzete na babalen ya lincompatibilité ece bango bakoede adamo aaccomplirroseoyo bapeselaki Je kou ye jedte forqe adamo akokaki kosenga balin aaide ye akende kosala bilanga toaa like so yalincompatibilité la so pona to comprendrenango nzamba bi a ah, il nest pas bon que adamo soi seul tolandi nyavai pas moto azacoarle na ye nde basaleli e eva so eva auti mpe kaka du neon te aspect ya adamo eza na kati ya eva ele a été tiré de ecoe oo so wi oui, elle est un peu unique à elle parce que ye akozala genre féminin mais adamo une grandeadameo et au dedans de eva toyokani so automatiquement nous établissons la compatibilité e eva sikoyo ye azokota na via adamea po so, asara nini azala conseillère na yeo soakoconseller na iloko nini pendant leur expérience sur la terre tolanda so eva then rol neza nin ko accompagne adama afulfil missione sur so, la terre tookani malheureusement eva ake ku accompagne adama nde vers witième maison ots toke kosala nani heritage Amser, Amser. Amser a aidé Adamo. Adamo, il faut <laughs> que <laughs> pas de calme Amser. Où a aidé Adamo? A ton gabulot comme sous Yépe. N'a pas eu le qu'il Amser. A quelqu'un qui Adamo, il ya a une dette karmique. Bon, les camboutons là eh? où nous sommes aujourd'hui. So, pour comprendre, même chose. Yo, tu as été placé sur la terre des hommes.

oza lokola oza na metro ezokende nord baare eza ebele netcepas so amser eselula kita kompagne tina are na yo toyokani voila so epuis eza force pe te ye mpa osacrifie vie na ye po akende kw akompane yo te no naturellemet kaka ye mpe bisika ozokende eza na are oyo ozokende so amser aza denge wananote akokoma malalaise dans la vieman tavoi ekomi ten talumière eza éternuer po moto mosusu kaka brille ta tunexiste pas ekocrée kattoconfone eloko ana te ekoyelape kmser nayo naturelement poyepe bactfv ekoblend e, e kaka naturellement bino mibale boko blndkaka naturellement tolanda so ka lokola ntango adamo amoni eva il areconnu eva mai boyokaki eva abandi koselamenter tee mo us isroo b nono naturellement el éta content na role na ye ke ye azali koreprésenter la vie et une expression de la vietolan Ah soi n'allez magambo autorita adamote adamope a envié peur par expression la vie pété. Toi gane, ah. So it just happens naturellement d'ingwana. Pour nalingi toba n'ogendogo forcer mutu. Ouais, on se dit tant gochali toyo lobi. Moi je veux faire ceci dans la vie, hein. Bah bah hypocrite bah Oui oui je vais t'accompagner, je t'aime je t'aime je t'aime. Oui oui. Ma camouno tous est cette vision d'indimaraka. Quelques années plus tard, vision ayo ne lui arrange plus. Toi gane, hein. Faut faire attention.

tolandi sikoy esalike na moma wana ye nde azalaki ignorant na yango ntango akoya kocomprendre omoni kaka bino mibale bobandi kobendana parce que vousn partagez plus la même vision aza lisusu wana mpona aaccompagne yo te maitenan vou trave contre lun l'autre o soso si eza naorthood nanorthod ya, ya moto zolingo sacouple na ye est une bonne iducation ya amser to lande voilà et surtout quand les planètes carmiques sont impliquées tolandi comme si le soleil qui e qui tuer n'est ce pas e zo touche northnod na yo ça c'es destin tokani sarensi cle destin toyokani uh, même pluro tolanda uh. so tala na carte natale ya mu tu ozolinga right? udnctoloba faut... carte natale na yo na oyo aye doivet bien se marier toyokani rapidement réglement mosusu uh, tolobani vinus na carte natale nao mobali représente ta femme Je prends la carte, Nathalie, moi au si représente ton mari. Toi, règlement. Règlement, Chaque planète est en conformer aspect avec la septième maison à partir de la position de la planète Wana. Aspect veut dire influence. Je suis en train de dire que chaque planète est en train d'influencer. aesikaya telemi aza k influencer ndakuana ui ele ausi entrai dinfluencer la septième maison à partir yesika ya zali bokomi exception rs est entrain d'influencer la qatrième la septième la huitième maison à partir asikaya zali jupiter est entrain d'influencer oubien ko formeraspect Avec la cinquième maison, la septième maison et la neuvième maison à partir de Sikai Azali. Saturn est entré de former l'aspect avec la troisième maison, la septième maison et la dixième maison à partir de Sicaie Azali. ont noté, hein? ou bien comment on a rouge, Saturn, right? C'est parce que la planète a est maléfique, n'est-ce pas? Saren projette son venet à 75 avec la première aspect azosala. Cela veut dire que la troisième maison à partir de Sika Saren Azali, il projette venet à 75 Saren projette son venet à 100 avec la deuxième aspect formée. Ça veut dire la septième maison à partir de Sika Saruna Azali. La troisième aspect qui, de, qui est dixième maison à partir de Sika Zali, on dirait que ça, ça tourne à l'Obaka Nyongakyomingye, so, à l'Imbisaka. Je donne un exemple. Supposons que euh, Saruna se trouve dans la dixième maison. Right? C'est là où il est. Naturellement, dixième maison de la résidence, n'est-ce pas? Donc, il ne va pas gâcher la dixième maison. Il est content. Il est... Tout le monde est content. Mais à partir de la dixième maison, là où il est, Tolanda, Saron est en train d'influencer ta troisième, ta douzième maison, ta quatrième maison, Tolanda, et la base euh, 4, 5, 6, 7, spme maison à mariage to yokani so soki to place sare na dme maison oke tolandi règlement na uti koloba à partir awana azo ko influencer ta 2uième maison qui es la trième maison à partir ya dime maison 10 11 12 2ume maison eza triième maison à partir esika sare nazali pour toi c'est ta duième maison

okolota makambo ozasatrnianokoltakmama mabe mabeozachampion bacochemartdabongoyomabe teaayooyking david akomi psom tosepelaka ma daniel nayoana kunaakomea biso apocalypse bakomel biso baprophesie ya babet na batete ya balyon na badragon

mais <laughs> likambo te ezaka eza danolo tinoka likambo tenyowso parce que là nanc douième maison lokola ekomi premier aspec àsaen of course le rve eza prononcé ke bareve no eza bien te makambo noo ya douzième maison ekozala bien te tookan mais les plus méchant na deuxième aspect na ye to ekozala 4èe maison na yo 4èe maiso eza ndako ya enfance na yoceas e ta fondation cea mama ces ton enfance bete areprésente ausi le papa tolanda e contact na ye avec la 4rèm maisonla maison naturellement ya mama on peut voir makambosaturnin catur azalie na ninicténégatve azalie na Uh, right? ilest significateur pe ya mort pauvreté humility réjection tolanda tourmentation pessimisme tolandi e mm. so cela veut dire queon peut voir mama no ako zala akufaki to baparent bakabwanaki ou papa no azalaki très très sevère na yo mais ny a pas eu trop d'amour na kibumuana na yo Ta, ta maison d'enfance était froide soit tu étais comme la vache noire de la famille likambuto amabe yom moni, parce que ta saturn, so le papa devient une euh, image négative pour toi taulandien oui ou bien la maman peut même être froide envers yo. donc elle est physiquement là mais elle est absente émotionnellement tout ma parents ma kabwani tout to okomona parent akufi oza mwana mokier tolandie so ton enfance devient un endroit kita cicatrisé tokani pourquoi parcequen exemple oyo topesi soki toplacaki sar na dixième maison eke tokolanda règle elobi il est méchant na premier aspect azo forme il est vicieux avec la deuxième aspec azo formé et puis il est un peu calme na troisième aspecsoieu toolanda à c0nt pourcent yo kovivre yango na kibumana na yo donc tout ceqi elie makambo ya 4atrième maison pour toi eza bamemoire mpenza bien te toyokani uh, sose commea e luilfonctionne tolanda il projete son veni cent pourcent na deuxième asipe aformaka for, tolobilobi barèglemen boye te nalingaki napesa bino mwa illustration totala makambo ya bacouple yango so tokozwa lhome tobengi ye frre benen la femme tokobenga sir beninoise kaka ndenge ezalaka bakolaki malamu baza bato ya église 1n jour na âge à 24 ans frère benen aconsulte pasteur paster alobi oyo oh, tosambela totala etat dame ndenge bayebisaka bino <marcheages> etat dame ebimi eza bien babalani balobi le mariage etueittio de dieu bapaster bayebaka nde koloba teemariage oyo na yo eza see dieu atra pour toi wana nde parti bayebisaka bino te ye mpe bayebisikarse na bangouaelede dieu epeyokifrère de sapart asali oyo mobal tueta peléafaire abali seur béninoise na églésia apeseli edote abali na miso ya leta toule monde état acord tolmonde babini tolmonde étatdacord babalani nalibala na bango frère na seur baya kobota mwana mwana ntango abotami pof moke te adéveloppe problème ya santé mwana akumivadio 6as après mwana akufaka te mwana ye kokufa pandaere lefrère azwaka mbongo akapital acontribu asalasines kapital nyonso eke kobunga esévaporé frère akomi so, e e dépassé malheur na malheurahaneotapiokola baza bakongole bato ya baimpressio babandi mwasi wana nde amemeliya mababe baa balobi mobali wana nde amemeliy mababe makambo oyo euti wapi

première maison est à Virgo et Saturne et Mars étaient là. La première maison est à Virgo La cinquième maison aïe, Havana, es la na Capricorn. est à Bana et qui est à Capricorne. Jupiter s'est trouvé là. La sixième maison est à Perte et es qui est à Aquarius. Et la septième maison à Mariage est à Pisces et il n'y avait pas une planète qui... na bandeli4a natali ya frère na biso s solel ezalaki na signe ya scrpio nus naye ezalaki na sineya satarius pmière maiso na ye ezalaki na signe ya vergo sarena mrs bazalaki wana 5 maiso ya bana jupiter azalaki wana na sine ya capricorn 6 maisoe ya perte ya maladi ezalaki na signe ya quarios e la 7 maisoe ya mariage ezalaki na nsin arcee ezali ya erg totiekaa e na tle ne pembeni totala ya mwasi wasiye ntango abotamaki s soleil ezalaki na 4age aeg ezalaki na 2aeya ergasrologiment tolobiplu na soleilbazalaki Et puis, serré, puisqu'il y a deux degrés quand il La lune de notre sœur, est qu Signa qu'elle Aquarius Cinquième maison est à Bana, est Signa Balance Et Jupiter s'est trouvée là. Sixième maison est à Maladie, perte ce Signa a Scorpio Septième maison est à Mariage, est à Sagittarius Et Saturne s'est trouvée là. Car natale béninoise. Son soleil n'a plus au bas qui ensemble très collé n'a signe Virgo. Lune n'a est signe Aquarius. Cinquième maison à bana et à la qui Balance et Jupiter se trouvait là. Sixième maison à perte à malade est de la qui signe Septième maison à mariage et à la qui Sagittarius et Saturn était là. Avant que j'avance, Nathalie sait qui nous les aspects planétaires n'est-ce pas? vous avez compris que nya acune maison qui est sans influence planétaire tokani so une maison peut être vide masles sous influence planétaire tokani voilà shicotorga to comprendre mababe oyo e uti wap commant le commante nous allon maitenan tote ces deux cartes natala side by side parcequebakomaicplesoepemgthr Quand on regarde ces deux cartes natales, ça, c'est un bon exemple d'une relation karmique. Donc, regardez Saturn. Les cartes natales, les cartes natales, leur Saturn, carrément, baza vraiment, tout ce qu'il so, y a Donc, la première maison. C'est ce qui veut dire que Saturn, notre frère Benen est en train d'influencer sa septième maison. maintena soki tokolanda réglement que sape 75 ya ven na ye na premier aspe azo formé à100 il viieux avec la 2xe aspe ao formé to revoir lisusu makambo oyo premier aspec ya sa na 4arte natale ya frère na biso ekozala wapi na 3me maison na ye Tukani, Et la deuxième aspect oyo saren azo vise miso avec tout son venom eza wapi na spme maison frère na biso maintenan makambo a spe maison eza makambo nini makambo a mariage tokani so saren est vicieux pendat se ans l tobosana ta abalaki naâge ja 24 ans na seki elie na makambo ya mariage et saren tolobaki na bino Il, il représente quoi aussi les temps, Tolande? Time, time, time. Tokani, la saison, Tolande. Voilà. Ce so, nous pouvons voir déjà avec notre frère que bien que son cœur était bien positionné, la saison n'était pas bonne pour lui de se marier. Écoute avant que tu écoutes un mingi Présence à la première maison opapa oh, yeah. na biso le profèt de discipline azo controle makambo ya mariage na ka frère na biso oyo toyebi ke âge àmaturité asarana ezalaka am na 35 an toyebi mpe ls eatreasaakap et na ye n tu293ce e de foi azoongaka sika azalaki tango yo botamaki kand tu ra560 Et la trsmetourn azongaka eza ntango zokende presque ba9ont anstolandiwana an, an. ya frère bena koufican 6 ans après so le papa avait 30 ans il a perdu son enfant tookan mwana anabotami quecequi aprovoque mwna nabotama le mariage que le frère avait forgétoéaso e abalki akomi malefectolandi ntango frère azolinga asala babusiness na ye azo connaître échec la saison n'était pas bonne toyokani parce que première maison dalleurs la présence de en pace nelètedans la première maisonne lanète trètrès significante na bomoi na yo tolanda lexpérience ya vie nayo eza koreflecter planete wana oa o sa so stl azalaka ndenge nini azalaka malembe ilelan tolanda so makambo nyonso ya malamu ezala kozalaka na mbongo kobala okobotaka ko saprès âge ya tc ans kozanga koyeba se frère set engage na makambo très sérieux ya vie na ye Il avait 24 ans. Le temps, la saison n'était pas bonne. Totaliseur sœur so Nabiso. Sœur Nabiso, tu as dit que Saron a fait la septième maison et a mariage. Saron a fait la septième Séparation, mélancolie, l'ivoire, euh, tristesse. i a sœur ouvait koconnaître akoka koseretrouver veuve ou naka akufeli pe mwana parce que mwana naazalie na mariagerai so, pa semarier tango abalaki wana bomoni deux perone basali lintention étaite mais la saison taa rsulatété catastrophiqe maitenan ndoat poser la question mais eloko nini esali bato oyo mibal bakutani tolanda parce que na basi nyonso oyo bazalaki na na ville ya kinshasa mpona nini se frère atire beninoise ce l' énergie de scorpio na kati na bango mibale le soleil de notre frère na scorpio pluro est ensemble avec le soleil de notresur tolandi mei na lokola toyebi kiin trc oyo ezali ekxemple ya couple oyo ata bolobi boboyana bino nde bobima bato mabe parceque leur lien ezosalama na niveau spirituel eza makila na bango mibale ekutani toyokaniiepayamobali reconnaitre camarade na epai ya mwasi tolandi e pouro natur nazanan ilet la destruction il est lier na mort il e lie na bablessure na secre a bakoko na yo owi tolanda mais etceque na baage bango bazalaki na yango na mwasi na mobali etceque bakomaki pres bakoka ko afronter ce genre de masolo maisownekocorigaka le calendrier de dieu toyoai ta carte natal ezaliréflexion de la volonté de dieu pour toi ezolakisa yo bacarma na yo destin na yo patatipatata ieu selele pourkui batoyo mibal bakoyaka kobalanama après âe 35 a oza na babilokosokozalaoeritiaki bandeko na nga tu nes pas encore conscient na yango

Parce que tu ne, ce n'était pas encore le temps. Oza nonu moana. On peut citer un exemple biblique dans le livre de Numbers, quand Katango Israël parta dans le désert na bangon. Zama même dans le territoire, peuple, partout ils Il y avait des géants. Babi mais pourquoi l'ongoli bas géant oyo libosone a C'est une très très bonne question. Ce peuple a vu c'est Dieu l'a faire tomber faire son empire et tout, donc il est capable. Mais d'ingani n'atiki bas géant oy. répondra barépondre bangonin.

nde bozomona bozosalaka bamabala na bino selon vau calendrier et tu déclenches babitumba mosusu oyo ezalaki nango dorman et toa tu nes pas capable ydonc tu na pas les, les arsenals nécessaires en ce momen là mpo na koafronter bitumba wana e bamarker oyo but toyokani équation p baq Nature nayo parce que ozape lien na famille na yo. Il peut y avoir certaines choses, ezo sur clé Bobo sana ma solo, a huitième maison, eza ma solo, eza deep. Eza ma kamboza euh, visible, bo ka facilité. To kanye, hein? so avec le temps, tango zo kola, ma kanisipa ki bo moto komko kati na yo. esoko oza mpe na presence ya nzambe dieu va te reveler ceqe tu kocomprendre e na position oyo kozalaka na ngo tu seras mesure ya koafronte angobkoyeba kodevier yango tolani yangwana mpona ka na yo nzambe akozaa aloaeoayo ospaeo bacare atalena bango

tozo landa so ly a beaucoup de points qui indiquent que baza ba amser to yokani ils sont connectés le temps n'était pas à leur faveur la saison le temps caca locole exemple na pesi bino ya israël na livre à namberskuna nature na bango ils étaient de dieu et c'es lui qui les nourrissait de lamane pendant cette période là tozolanda so bota nanupleotalem bazana lokola bana dieu etple de nae pndan le jour pour e, de, de u pna la nuit e aza konourir bango na baman mpo nanu bakomi na mabele na bango moko te nanu bakomi kapable akomilukela nanu te baza mpeu lokola motu moko oza nanu jeune nde bomoni mpona bien na bango bien kue bazoleka na teritwire ya bagéant alobi na bango mpe lisusu nini mei bokopie bizaleli na bango te bobala basi na bango te toyokani mei atiki bageant wana alongoli bango te parceqe de lautre koté baza lokola un mal nécessare tolanda mm. parce que israel nanu akomaki na point akoka kobunda bitumba boye moko te Masola là ba King David, désolé, masola là bas génération qui pre. après. Togane, c'est la même chose avec nous. Landa, pour retenir l'équation, na Sibino. Q donc qui yo la personne plus positionnement niveau noé ce que tu es dans ta vie en ce moment. Landa, plus timing la période la saison c'est ton moment où tu dois attendre. Landa, est égal k karma tolanda so k est connecté avec q k est connecté avec t k est connecté avec p donc en en fait basé toujours en bazé lié tolanda à toi d'avoir le discernement hein so

soki azalaki kaka mpona esengo kaka kosala adamoeaetpascessae tolandi eh? so mpona acouse ya purpose ya adamo eva ete ncessaire mpona purpose wana toyokani voila so tonamser eh? azali wana mpona koade yo o a yo na mokili ya bato toyokani na koté négative lokola cest un conexion ezosalama na ndenge ya spirituell une relation carmique est une relation capable de te détruire parceque elest portent na lingi na loba boye frère na biso been soki boprésentaki ata diee Ha? ata alobaki azala na molimu ya player ata aza na mwa moko alingaki mwa moke mai soki boplacaki mpe kaka ser beninoise na nzela na ye alingaka alinga ye acee tozolanda les autres feme lanaye e bacarte natale na bango ezaanormal connexionna mpenza elingaki ezala te e andpioaaia E reconnaitrescorpio na kati ya mwasi eza itgtiagic toyokani pourkui bakeki kokutana na temp wana makambo msusu mpe bandeko na ngai touti oloba ya si tobosana pe te les reclamations osi familiale tolandi mutu mosusu et etre na famill bamoni mpe kembunzu na yo oza destiné akozala mutu munene

esika bakozwa oboye directemet te mpo obombami na presence ya nzambe on doat kokozeke yo o sedétache de la volonté de dieu wana nde esika bakozwila yo toolanda bato oyo bato a bacomple oyo baza kapable ya kokutanisa yo na mutu oyo azali lia avec toi me na ndenge ya kodétruire

tolandi epuis dieu le sait que ntina ndenge ozosenga revele yo motema no esekendaki epuis okoremarke ke olingi pasteur na nzambe bape so réponse oyo ezali kosaligne avec le désir de ton cœur mai ozosalama na subconscience na yo donc dun cté olobaeneur

tolandi e tu tes retrouvé maitena tu es amoureux et ou zangi discernement c'est là où tu es ça c'est le niveau là où tu te retrouves et comme c'est là où tu te retrouves moyen ou discerner les avertissements eza te tolandi so si le temps nest pas bon yo moto ozo zanga co comprendre parce que regarde là où toi tue tu es déjà importé et de fois ozo zangaocomprendree Tu as été piégé. Il hein? y a aussi des gens comme ça. Là où Bitumba et Zalakana de lui-même, Bako Kakozo a été, mais ça a formé la pételona à Jésus. Mais heureusement, Jésus a été le toi de bon Satan. Ce n'est pas parce que Pierre était Satan, mais le Satan a utilisé pételo pour séduire Makanisna Jésus. Où se trouvait pételo Dans la présence de Jésus. On peut utiliser même moto pour qu'on ait une église. Mokko. Tout l'un dit, hein? Donc, so, ce qui est important, c'est que la spirituelle. Parce que quand on n'est pas spirituel, donc là où toi tu es ta position, aux la spiritualité, Bien sûr, le Satan peut te proposer une tentation même dans l'église. bon l'église est là, il y a que Satan qui est là, il y a tout le temps. a tout le temps. Il y a tout le a tout le temps. Mais il y a a tout le temps. Oh. soki yangka akenda kutu na presence ya nzambe yangka aza courage kutu akenda na presence ya yesus bongo kaa yo oolanda mi soki ozangi discerneme okolanda sekison bons oreill seki brille encore bapaster na bino mpe alelo awe baeglise baboma ba ministère ya délivrance et guérison totikala kaka na deux ministère ya musique na évangelisation boye te eh? Bon, un évangéliste n'a pas le don, il y a pasteur, il y a délivrance, il y a guérison. Hein? Mais il y a beaucoup de délivrance, il y a guérison. Et tambola ka y a ministère, il y a intercession. Et puis on peut voir dont il y a prophétie sur ces deux domaines-là. Les évangélistes, ils ont à prière, ba délivrance, debaut ba prophète. Ceux qui ont été, ils ont chanté. Tout l'endroit, c'est une bondation totale. Tout gagné. eza lokola toabolir neurology oncology tolobi totikala kaka na badocteurdocteur kaka ya famile nde etat ya eglise ezalango lelotidon totikala kaka na bapasteur otali bua ceson des évangélistes misusu kutako complike ngo muka a mibengi apotre totikala na bapotre na baevangeliste ministère ya baprophécie

Ou bien bato aministère ya intercession bakoti prière epuis propheci ekobimaka me lelo kaka ndenge boyebiol baministèr wana baboma ezalaka na yango susu te yango sikoyo etiki bino na positio mokoe yo moko nan oza ignora ozoyeba te kitu pourkui tue ici epuis ozokamata ozosalaconfianc nanglist aapue posa motema na yo nde bozomona baconséqenceoyo ozo komonakalelo oyo bavi a bato ba, ba, oza kobebabeba tan tozobake les église nous ont produit lus de chg les orphelins les enfants abandonnés plus de divorce plus de séparation mais ça commence comme ça tolani arce que les gens qui sont restés pour diriger léglise baza ka na compétence wana te toaatina pouri nzambe akabolaka moto nat meme les doz fils de, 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 de jacob euh, royauté ya juda eza epai nai royauté ya israel eza epai na, na, na tribut ya juda les, les prohètes les enseignants baza ba levai tokani so mais kand okomi komelange levi akomeli bato rwawa

badesordre wana dejà tozomonaka yango pe na eglise comme jevien de dire que eza lokola olobi docteur ya docteur de famille epuisya de docter ya spcialité ah. sok oza na eloko moko ozosengapml so atala eza na compétence ya docteur ya famill teloil peter efele pa ma siko tango bobomibomibasc

les église ebomaki baministère ba wanandnoparode mm? prophète na bible bande bapesa barwi ba message le prophète eza na domaie wanato obngondande makambo toomonalelongo moni baevangeliste oyo moye ata babelela no guvernemasybazanaerreur bango ba moko bazanana bachampion ya kokweisama na bamakamba oko ezanga ntina okokayana vangeliste akabali ye mokonabandi divorce lob bokomone na youtube tolanda yo olbi ozsezambosamsusololadenge aio tas tozolanda emutuandenge oyo okokende kopesa pambola yolobi encourage oyobala

parce qu'il peut te donner une réponse. De l'autre côté il y a des fois au ko senganzambe peut prier na sujet quelqu'un qui reste silencieux. mais na sujet nous sommes à répondre yo. Tokani, oui oui. Il y a des fois au ko senganzambe montre-moi montre montre-moi et puis asa silencieux à répondre au thé, hein? Ah. des fois parce qu'il y a lingi qu'on courage yo pour faire la recherche donc toi tu dois faire aussi le travail. hein? Tu arriveras à un niveau où tu comprendras maintenant. Et puis souvent c'est parce que Dieu t'a déjà fourni la réponse. Yo, ondo zuko kaka koumuna ngote, do muna kazala kape mais na makambu musu sokou muna répondre yo. Togani, soko profiter na silence ou nanzambe te po yo kendo kosalaba bêtise. le ba mais Seigneur, je t'avais demandé, t'as l'indien, hein? il t'avait répondu que ça soit à travers ta carte natale.